Toyoki makambo oyo elobi na mukanda ya Joel. Alobi ke batu oyo ye akobenga bakobika. Bien aimé mukanda ya Joel na chapitre 3 soki totali na likolo ya verset 1 titre ezoloba na biso boye Yawe akotondisa batu nyonso na molimo mosantu. Batu oyo ya kotondisa na molimo mosantu bien aimé eza batu oyo bayebi nzambe te, eza incrédulité te, eza pe banyama te, eza bandeke te. Po ete Bible elobi na mukanda ya Genese azwi biloko mosusu oyo babengi bibuele komi banyama baza na se ya makolo na biso, eza biso nde tokomandaka bango. Na yango alobi ke na mikolo ekoya ye akotondisa moko na molimo na ye mosantu. Tanka alobi na biso na ebandeli akotondisa moko na molimo na ye mosantu, bien aimé yango wana sikoyo ye kosite maloba wana kote ya verset 4 pona nini bikamwa nini ye akosala na verset 3 makambo nini ye akosala makambo oyo kolekela meme mayele na biso pona nini na sansi ya incrédulité. Toza batu moko nzambe azali kopambola biso mokolo na mokolo me biso moko tobimaka na kati na lipamboli pona tobwaka lipamboli na biso libanda po ete biso tokontinue na banzela na biso. Alobi yango pe na mukanda ya Actes des Apôtres 2 à partir du 7 pe 19 alobi ke na mokolo wana bien aimé akoki pe kopelisa moto na ye oyo kozikisa nyonso ya mabe oyo kozala pene na biso. Na yango bien aimé nazwi introduction selon maloba oyo ekutami na verset 1 à 2 alobi ke na mikolo ekoya akokomisa bamibange akokomisa basali na ye bana batu nyonso baprofete na ye akosopela bango ya molimo mosanto. Eske na tango na biso lelo nguya molimo mosantu tokozwa yango toza nano bato ya retard na mosala na ye bien aimé. Église tango mosusu ebandaka 14h, église tango ezalaka 10h, réseau ya bato nyonso ezalaki église comme après-midi. Lelo tango église ekomi après-midi, église soki ebandaka 14h, bato mosusu bazali komona na 14h30 bien aimé. Baleki memi pa na intercession. Na yango nyonso oyo bien aimé ezaleli na biso ezali kokanga bikamwa na nzambe, ezaleli na biso ezali kokanga nguya na nzambe, ezaleli na biso tango Yesu azali koya bien aimé azali kokuta biso na place te tokamati liboke ya nzambe tobomba do ya nzambe na kati na makanisi na biso tokunda yango bien aimé. Ndakisa ya bandeko misatu oyo nzambe apesaka talanta na mukanda ya Matthieu moko akendaki akei kosala eboti ya mibale akendaki akei kosala eboti me oyo ya misatu bien aimé azalaki lokola biso lelo makomi na nzambe totangaka te komedite tomeditaka te me toza wana mpona koloba babababa toza wana mpona koparle langue oyo eyebanaka sansi te bien aimé langue oyo eyebanaka te soki tofingaka baninga langue oyo eyebanaka ta sansi te bien aimé okoki koloba langi soki ozali na nzela na nzambe te nyonso yo koloba yo kanisi kaka nazoloba langi ozokweya ke lokola moto azwi molimo nzoka nde eloko ezali te. Alleluya. Yango alobaki bamibange ya basi pe na mibali bakolota bandoto bien aimé mukanda ya Jobi 33 na verset 14 ezali koloba nzamba alobaka na lolenge ebele. Alleluya. Bandoto ezalaka message bien aimé soko ozwi ndoto kozwa yango teke oloti ndoto mwana kufi oloti ndoto nga makiese na kufi oloti ndoto nani songolo mpaka la kufi bondela nzambe pamela ndoto wana tango mususu eza liwa ya mama kiese te liwa eza na ndako na yo tamusu liwa eza na ndako na yo te liwa eza na ndako ya mama kiese tamusu liwa eza na ndako ya mama kiese te me liwa eza na quartier bien aimé me na tango yo loti mutakufi telema bondela nzambe po ete nguya molimo mosantu bien aimé ekokuta biso na pongi te ekotelemisa biso totelema mpona tosakola sango malamu
sango malamu na Yesu yango nde ekokangola bomoi na biso. Alléluia. Alobi yango vema ke mikolo ekoya. Bien aimé, peut-être mikolo yango yo biso tozali. Ole mokonzi atondisa biso na nguya na Nzambe. Me mokonzi azotondisa biso na malédiction, bien aimé. Alobaki na Abraham na mukanda ya Genèse. Okomodira ba oyo bakomodira yo. Bao bakolinga yo pambola bango. Me bao bakolinga yo te, bien aimé. Modira bango. Lelo mukile ezali kotambola, haleluya. Ezali kotambola na mulili, ezali kotambola na bapratiki ya mabe, bien aimé. Lelo mutu po azala malamu fwa kota na ndako nganga. Lelo mutu azotika mwasi na ye na ndako, azokenda kosangana na bamari de nui libanda. Lelo mwasi azokotika ndako na ye, azokenda kozwa mobali ye moko, bien aimé, sanke mobali alinga ye. Monde eza na mvere, bien aimé. Trouble oyo Nzamba alobi na biso na Matthieu 24 yango yo tozali ko vivre na mokolo na lelo. Na mukanda ya Isaïe 29 a partir ya verset 13 tina 15 Bible ezali koloba na biso makamu si esili nano te. Amen. Makamu se sili nano te, me yo nanga toza na botosi te, yo nanga toyokaka maloba na Nzambe te, yo nanga tozobondela lokola bato ya maboma, tozosala makambo Nzambe azosepela nango te. Yango Nzambe alobaki na mukanda ya Matthieu 24 na mokolo evenima wana ekoya, ekozala ebandeli mekozala suka te, me mutu akokutama na nzete ekozala malamu atikala na nzete, azongila eloko moko te na kati ya ndako. Pwete tango akozongela eloko wana na ndako ekozala ndeli wana ye. Haleluya. Haleluya. Bien aimé, tika ke molimo mosanto Nzambe akani biso ezala na biso. Tika ke makamu se Nzambe akosala na mokolo wana eyingela biso, bien aimé. Alobi na biso bien makamu se ekosopana bien aimé na mokili mobimba. Yango ekozala lokola moto ekopela. Moto wana ekopela, bien aimé. Esengeli na tango tozali na bomoi. Pelisa moto na ndako na yo, bien aimé. Bondela pona bana na yo. Bondela pona voisin, bondela pona bavevi, bondela pona bendikape, bondela pona mwasi moko akufeli mobali, bondela pona mobali moko akufeli mwasi, bondela pona bana wana bazotelangana na balabala, bien aimé. Ko bondela kaka pona ndako na yo te, bondela pona ndeko wana oyebi alangwaka mikolo nyonso, libota na bango mobimbe koma libota ya milangwa, bien aimé. Eza pasi mingi soki libota ezali na Yesu te. Mulili tange koya, bien aimé. Nzamba ko bongola ebale ya mulili na kati ya ndako na bango. Haleluya. Alobi akosala bikamwa. Makamu se sili nano te. Mena mukanda ya Isaïe 59:13 alobi ke Nzambe azopambola biso te pona comportement na biso, bien aimé. Tozali na kati na lingomba me tozokoka kosala musala ya Nzambe te. Tozosala musala na Nzambe au contraire. Yango anakanda na ye tango ekokita. Alobi haleluya. Mai ekobongwa na mulili. Sanza ekokoma mutani alokola makila. Bien aimé, liboso ke mukolo ya Yahweh kozala kanda na Nzambe kokita, bien aimé. Totanga ka mukanda ya Matthieu 24 yango nde kozala suka te ndenga lobi oyo eza kanda ya mokonzi Yesu. Alléluia. Jésus alobi na biso na Isaïe 59 na verset 1-2 alobi ke loboko na ye ezali mokuse te, me biso azangi kosimba biso te, po ete mabunga oyo biso tozali na yango tozali kotambola na ekobo, tozotambolaka na moyibi, tozotambolaka na koyiba mibali ya bato basi ya bato, tozotambolaka na kozwa tango mosusu eloko ya 1 euro na magazo ozali koyiba eloko ezali na 0. Aleluya. Na 0 franc ozali koyiba yango, jipi ya mwana ozali koyiba, elamba ya yo moko ozali koyiba, bien aimé. Na tango yo late elamba wana yo
yibaki, na tango latisi mwana eloko wana yo yibaki, sapatu wana yo yibaki, oke kokabela yango mutu bien-aimé, nzamba kosala eloko te na kati na bomoi na yo. Mukolo moko to komona bikamwa na nzambe, mukolo moko to komona miracle, mukolo moko to komona nzambe komonisama na nzela libota na yo. Alléluia. Na yango bien-aimé, soki na zongi na mukanda ya Isaïe ya 59, tokenda kotala nkolo azali koloba nini bien-aimé. Alobi ke loboko na ye eza mokuse te pona ezanga kosimba biso, pona ezanga kokangola biso, me loboko na ye ezobombama mpona nini lolenge na biso akozala na mokili oyo ezali malamu te. Makambo oyo ekabolaka bato na nzambe. Aleluya. Bien-aimé, nazali na Isaïe 59. Bokanisi te loboko ya Yawe ezali mokuse mpona ebikisa bino, matoi ya ye na ye ezali ya kokangama mpo ayoka bino, ezali masumu na bino mutu ekabolaka bino na nzambe na bino. Aleluya. Ezali mabe na bino moko mutu etindaka ye aboya koyoka bino. Aleluya. Masumu na biso ezali kokabola biso na nzambe, mabe na biso ezali kokabola biso na nzambe. Bien-aimé, nzambe azali komema biso na banzela ya lingi, me biso tozali komema nzambe na banzela na biso. Biso nde tokoma kokomande nzambe, tokoma koyebisa ye sala. Soko kosalela ngai te, ngai nakopambola yo lisusu te. Soko okosalela ngai te, ngai nakobelela yo lisusu te. Soko kosalela ngai te, nakolongwa eglise. Biso sikoyo tokoma kokomande nzambe. Ole nzambe aloba na biso bosalela nga, soki bosaleli nga bokopambolama, me biso tokoma korekomande nzambe. Bien-aimé, totangaka makomi ya Ana. Ana azalaki kobondela nzambe na douceur, Ana azalaki kosenga nzambe na douceur. Bible ezali koloba na temple na Silo, Ana azalaki koyebisa nzambe ke soki opesi nga mwana nakopesa libonza na kati ya ndako na yo. Bien-aimé, combien de personnes lelo nzamba asali ye grâce, nzamba apesi ye musala ya bavevi, ta musu musala wana ezalaki ya ye moko te, asali yango na volonté na ye te. Nzamba apesi ye musala ya bavevi, bazali koede ye na Afrique bazopesa ye, awa pe na poto bazopesa ye. Bien-aimé, azwaka mbongo, azwaka biloko, makenda kofongola magasin na ye, abosa na bavevi. Bien-aimé, mbongo na ye koma ya libota na ye, mbongo na ye koma ya mibali na ye, mbongo na ye koma ya bakamaradi, mbongo na ye koma na batravailleur. Me bien-aimé, conséquence ezali ola pesa banetike, atie banetike mukongo. Bien-aimé, yango ozomona mutu mususu afongola kompani ekweya, atonga ndaku ekweya, makambo na ye nyonso emarshaka malamu te. Na bana na kati ya ndako malheureux, bana bakendaka musala bazwaka musala te, bana babalaka te, bana babotaka te. Mpona nini? Ozali kolia biloko ya baveve na banetike. Aleluya. Na yango awa Bible elobi ke makamu si esili nano te. Bokoki kotanga yango na Isaïe 29. Bien-aimé, bobandi yango na verset 13. Nzamba alobi ke makamu si esili nano te. Makamu si esili nano te po ete nkolo azali na bomoi, po ete nkolo aza kosala. Bien-aimé, yenda alobi ba oya ye abombeli bango bénédiction, mabombeli bango malédiction te. Ekutami bien-aimé. Alléluia. Na mukanda ya Jérémie 29, alléluia, na verset 11. Alobi ka bombeli biso malere te, abombeli bayengameni malere te, mabombeli bayengameni bénédiction. Siko biso tozo koko saisir occasion wana te. Bien-aimé, botanga makomi makamu se sili nano te, ezali na mukanda ya Isaïe 29 na verset 13. Makomi ezali koloba na biso bato na ngai bazali musika na nzambe. Bien-aimé, ata mikolo nyonso toosambela, ata mikolo nyonso tozoluka nzambe, tango musu tooluka nzambe na bentere na biso,
mutu mususu akendaka na eglize bien aimé mpo nzambe apesa ye libala. Mutu mususu akendaka na eglize mpo na nini amonaka frere moko ya kitoko na kati eglize. Yango Isaïa azali nzambe azoloba na biso na monoko ya Isaïa na kati na esika oyo ke toza kaka bato ya intere bien aimé. Toza kaka bato ya intere. Toza kaka bato tozuluka nzambe mpo na biso moko. Toza kaka bato tozuluka nzambe mpo na baposa na biso. Toza kaka bato tozuluka nzambe soki nanu tozwi te. Toza kaka bato tozuluka nzambe mpo na totonga bandako. Toza kaka bato tozuluka nzambe mpo na tobala. Toza kaka bato oyo tozoluka kaka nzambe mpo na intere songolo mpakala. Ozoluka nzambe mpo na nini? Nakoma lokola wana. Nakoma lokola mama eteli. Bien aimé, totika parance na kati na bomoi na biso. Po ete parance komema biso eloko moko te. Na yango nzambe alobi makamu isi esili nano te. Malgré makamu isi esili nano te. Na Isaïa 1 verset 15 Bible ezali koloba na biso maboko na biso etondisami na makila. Na yango nzambe moya pambola biso ezali te po toza incrédule bien aimé. Botosi tozali kotosa nzambe te. Tokamata di komandima bien aimé. Tofinika yango tovandela yango. Tokendaka kaka na prosperité. Toleka na grâce ya nzambe. Po ete mwana na nzambe azalaki libonza po na biso. Ndenga apôtre Paul alobi tokozalaka na condamnation moko te. Bien aimé, na ye koyebisa bino mutu akozala condamné te. Eza mutu azotosa nzambe. Eza mutu azotambola esi de l'Éternel ezali kati na ye bien aimé. Azali kopanga makomi, azali kotambola na ekenge, azali kotosa nzambe, azali kotala mibeko. Bien aimé, ezalaki facilité pona Moïse ayela biso di commandement. Ezalaki facilité me di commandement wana biso tolongola yango na pratique, tokomisa yango masapu na biso ya kosolola mikolo nyonso soki tozali koluka nzambe. To soki tozali koluka intere moko boye. Ole totondisama na molimo na nzambe sakima bien aimé. Même une église molimo na nzambe ekima. Ekobo ezali kosalama na biro ya église. Ekobo ezali kosalama na podium bien aimé. Ekobo epona lisusu eloko te. Même na bakiti ya église bien aimé. Ekoma kezui. Eske molimo na nzamba kovanda wapi? Yango molimo na nzambo nkolo akanaki biso. To vivre yango ezate yango alobi na biso ke moi ekobongwa na mulili sanza ekokoma motana lokola makila. Imagine mukili oyo soki ekomi bouleversé bomoi na biso ezali wapi? Po ete mwana na nzambe tango akoya kokamata banani na mukanda ya liki 18 bien aimé na verset 8 Bible ezali koloba Alléluia. Eske ngai tango na kozonga na kokuta bandimi bakozala wapi bien aimé? Mutu na mutaza na bafer na ye, mutu na mutaza na musala na ye. Po ete tango akosambela bien aimé tozalaka na yango te. Même église ekuta biso na bandako bien aimé. Église ekuta biso na bandako na nzela ya balini oyo biso tosambelaka. Me soki pongi ekangi yo ozokoka lisusu kolamuka te. Ata na tongo bien aimé. Alléluia. Tozokoka lisusu kolamuka te. Pona tosala mosala nzambe mukola nlevema ekoya bien aimé ekokuta biso ya kolala po ete tobengami fatigue de vivre. Alléluia. Imagine soki moi ebongwani mulili. Imagine soki sanza ebongwani makila. Toko suka wapi? Mukili ekozala nini? Toko simba wapi bien aimé? Mulili mwinde zate okokomona tongate bien aimé. Mulili mwinde zate okokomona kaye sike zate. Mulili mwinde zate bien aimé. Mulili oyo balobi eza mulili te kozomona éclairage. Eza mulili vema ya mulili lokola likala. Toko mona nini? Tomilengela baba, tomilengela bamama, tomilengela omukolo Yesu akozonga akokuta kondima Yesu tomilengela baba, tomilengela tomilengela bamama, tomilengela batata,
tomilengela o mukolo Yesu akozonga akakuta kondima Yesu tomilengela baba tomilengela. Bien-aimé, tomilengela bana na Nzambe. Tomilengela pwete mukolo ya mabe ekomela bisote. Bien-aimé, kuna na Isaïa 59, soki okiti kote ya ba verset 6 et 8, tina 9, tokenda komona bapesi biso exemple ya rayon. A rayon singana ye emonaka mutu te. A rayon singana yo kosantira yango kaka ekangi yo na elongi. Me po mona yango boye komona yango te. Me po no simba yango boye soko simbi yango singa eza te. Singa ya rayon bien-aimé eza kaka lokola mai ne bale. Pwete mai ne bale soko simbi yango ofongoli liboke kotikala te. Soko sopeli yango na nzoto ekitaka mbala moko bien-aimé. Surtout soki moye ezali okokauka na seconde. Singa pe ya rayon eza kaka ndengo wana bien-aimé ezipi elongi omoni metango kosimba longola yango okosimbaka eloko moko te. Bapesi biso pe image ya maki ya nyoka. Maki ya nyoka bien-aimé eza venin na yango soki osimbi maki ya nyoka oza deja ebembe. Pwete maki ya nyoka eza poison. Alléluia. Makomi ezali kolobe veni mawana ekoya anva mukolo ya Yesu ekoma. Mukolo ya munene ekoma. Mukolo oyo ezala ya somo. Somo oyo balobela na Matthieu 24. Awa pe mokonji. Alobi yango na munoko ya Joel. Eza Nzambe nde alobaki na munoko ya Joel. Joel azalaki profete bien-aimé. Nde Nzambe tango alobi na munoko ya Joel. Joel nde aye kote ya yonanga. Lelo eza yonanga nde ba Joel ya tango oyo. Ba Joel ya incrédulité. Ba Joel tozo tosa liloba Nzambe te. Ba Joel tozo sambela kaka ta ya grâce. Nzambe pesanga, Nzambe pesanga. Biso to pesaka Nzambe te. Nazokende na dimi na église nazo mirmire. Nazokende na offrande na église nazo mirmire. Nakopambola mandenge nini. Mukolo ya somo tango kokoma bien-aimé. Esambisele kobandela na basali na Nzambe. Ngai yo makiese nazote ya liloba na Nzambe. Nakosambisa ma bien-aimé. Na tango naza nano na bomoi. Nazala reconnaissant. Pwete mukolo ya kanda ya Yesu tango kokoma. Nazika na moto te bien-aimé. Alléluia. Balobi ke kasi mutu nyonso akobondela, mutu akopusa na liboso na Nzambe, mutu akoserperve, mutu oyo akoyika mpiko. Ndenga apotre Paul alobi yika mpende. Mutu oyo akoyika mpende, mutu oyo akopusana, mutu oyo akoabandone te. Alléluia bien-aimé. Nana témoignage moko mukolo mususu na mona alléluia na mboka ya Pakistan. Ndeko chrétien bazoboma ye, bandeko na ye bazingi ye bazobondela ye. Bazalaki na posa azala na bomo ya kufa te. Me ye alobi akomaki lokola Etienne, asembolaki misu na ye na ngomba, abondelaki Nzambe bien-aimé. Imagine mabanga tango zali na bomoi, mabanga ezali koswa na nzoto, libanga moko eswaka na nzoto bien-aimé. Andimaki akufa na kombo ya Yesu. Na mukili akufaki na mabanga, ayokaki pasi aniokwamaki. Mena misu ya Nzambe bien-aimé, amonaki gloire ya Nzambe. Tanke azalaki makasi akufa pona kombo na Yesu. Ndenge moko pe na Etienne, apotre Paul abomisaka Etienne na mukanda ya arti 7 bien-aimé. Etienne akufaki, meza nzoto nde babukaki na mabanga. Me molimo ya Etienne ekendaki epai ya tata. Alléluia. Nzambe aza malamu bien-aimé. Nkola alobi makambo wana ekosalama. Ekosalama oyo akoyika mpiko nda akobika. Oyo akozala libanda na Yesu tango tomoni masano. Tozali komelaka masanga na kati ya beglize. Tozali kosalaka oyo biso tozali komona. Bien-aimé, mutu oyo akufa, mutu oyo abikaki na ekuluzu. Grâce eza ndenge moko te na biso lelo. Toyebi te lolenge nini alibondeli asalaki. Toyebi te ke motema ya ndenge nini azalaki nango. Apotre Paul apersekitaki eglize.
me nzambe tanke amonaki azalaki ya ye akambolaki ye. Kokanisa te ke lobi nzambe akolimbisa yo ndenge alimbisaki apôtre Paul, ndenge alimbisaki David, ke tika na bala na nga na bota, tika na sala na nge porte kwa, na yokisa bandeko pasi, na botola mibali na bango, na pesa bango poison, na eglize, ba poison ekoma bato bakoma koboya gape, pona nini poison ekoma kosirkile bien-aimé. Nzambe alola pambola biso. Haleluya. Natiki maloba epai ya mama Mireille, aleluya, asukisa abondela pona liloba na nzambe pe atie mokolo na lelo na maboko ya nzambe, pe bato baza persekite, pe bato oyo balembi na kondima, baoyo bamoni ke nzambe azoyanola bango te, bazonga na makomi au nom de Jésus. Amen. Amen, amen, Alléluia. amen, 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 maman. Gloire à l'Éternel. Petit commentaire exacté. Nzamba salela yo kozala na sama kola yesu kotika mabe koyina kofinga kotonga kokosa koyiba kotambola na mibala bato mpo nzambe un jour nzambe okokutana na nzambe ozwa lobi baseko mpo tokozalaka te na mokili oyo vi oyo toza nango te. Un jour nzambe akoya mpo tokutana na bokonzi ya likolo mpo totambola malamu totika mabe nyonso ya mabe oyo nzambe alingaka te mpo totika ngo tonzima ke tokufa na se ya makolo ya yesu ke tokufa na bato ya mokili. Soki okufi na yesu okokutana na bokonzi ya likolo un jour. Soki okufi libanda ya yesu okokende wapi ndeko na ngai. Ngo tolukende okokoka tomitiki epa yesu ye moko azwa so ya bavi na biso na mosantu na lola. Nzambe abandaki na biso asukisi na biso. Papa merci mpo na assistance na yo. Papa nzana oloki mpe nkembo yesu pambola biso bilei ya molimo oyo tolie, pambola mpe motei na yo abimisi zongisa ya mingi bisika ewuti, fongola biso matoi yesu ya molimo toyoka tomona. Nzambe pambola biso kozala toujours na yo, fongola distraction malongola nyonso yaka kopusa biso mosika na yo. Zwa contrôle baoyo mpe baye te nzambe batela bango bake barendez-vous bake bareunion bake partout bazali nzambe batela moko na moko na kati ya groupe. Nzambe sunga biso tokoka kosimba opportunité oyo papa tozalaka toujours na se ya makolo na yo tokima mosika na yo te totika mabe mosantu tozala pembeni na biso yawe soki yo te toza na biso na moto mosusu te papa tomikabi na se ya ngolu na yo. Zwa contrôle la semaine oyo mokonzi batela moko na moko. Zwa contrôle la mwa ya ne yesu yo nde source ya protection bamani bakoka kofukama totie confiance mpe liki ya pa na yo tomikabi tomitiki tomibondi na sa grâce mpe ngolu na yo mosantu papa mosika na yo tokokufa kopesa biso mokongo te toza na posa na yo yango tozoya kosangana awa nzambe tozoya te mpona kosala effectif ya groupe tozoya koluka bokonzi na bavi na biso. Nzambe bikisa moko na moko zwa so ya moko na moko batela bomba nzambe moko alelo todeposa na maboko na yo protege batamboli na biso nyonso tokosala na mokolo ya lelo toza na sa crainte mpe grâce na yo mokonzi toza na biso na moto mosusu te yango totie confiance mpe liki ya pa na yo batela bafamille na biso bana na biso basi na biso mibali na biso bandeko na biso papa baza na sa protection na yo yawe tongo malamu tongo alelo maboko na yo batela Paul batela bandeko bake misala batela mpe biso tokobima toza na sa grâce na toujours papa kembo ya makili protege biso zwa contrôle bavi na biso mosantu totie confiance epa na yo journal oyo totika yango epa na yo batela bomba zwa so ya mwa mobimba so ya ne mobimba oyo etikali kozanga te koloba bolamu na yo. Merci parce que mokonzi eza yo otikala nzambe mpo na libela na libela. Amen, amen, amen. tozokisema lepama makesi. Amen, amen, amen. Nzambe alola pambola biso nyonso tozotonda nzambe tozwi deja mwa miniti kota 10h tozotonda nzambe azali mozalisi totondi ye na nkombo ya tata tokei mpe ya mwana mpe molimo mosanto tuto toya aza nzambe asalaka. Bonne journée nkolo na bomoi ya pambola biso. Alléluia. Bien-aimé, tozo continuer misala ya ekuluzu. Mama kiese azo continuer musala ya fondation. Ta mususu bomoni silence eza ebele. Mama kiese aza pe na posa pe ya aide. Ya elamba na yo, ya sapato na yo, ya saki na yo wana obwaka.
olokende kokotisa yango na contener bien aimé eza na ndeko moko aza na soutien te ta mosusu elenge ya mwasi soutien eza te ta mosusu elenge ya mwasi jipe ya kolata eza te ta mosusu elenge ya mwasi ata mwa robi eza te ndeko na nga soki oye kaka na robi wana robi kaka wana oyo ekokaka yo lisusu te soki oye nango vraimen oye kotikila yango mama Kiese toke kotikila yango mama Antoinette wana oyo yo oyebi asalaka makambo ya fondation toke kotikila yango mama Madeleine oyo asalaka mosala ya fondation ezaka mama Madeleine ata kopambolama yo mpe okopambolama fondation Makiese ezosala na kazenga bien aimé ata bato bazali kuna na Angola soki mutu vraimen azali na eloko vraimen ya kobwaka akoki kontakte fondation Makiese akoki kontakte Amour Family soki bokontakte Amour Family bosi mayamba kodirige bino bokokende sika ndeko oyo azosala na Amour Family azali soki bobengi mpe mama Kiese to mama Timba to mama Fifi la douce de Bundes akoyebisa bino ke mama Kiese atravayaka na nani kuna na Afrique ke mama Timba atravayaka na nani mano David aza na ye kuna yo oyo oza na eloko ozala na Luanda benga mano David benga mama Kiese koma na commentaire ya video nga na komona message na yo mpona koka korekomande yo esika bato bazosala na Luanda bazali bien aimé tala bana bazolala na balabala toza na posa edi na bino elamba wana mpe ntango ye nango na sapato mpo ekende ata 5 euro na yo kaka soki opesi yango mpo na bavevi mikolo mpe yango oyo ezokoma mpe ya bonane kuna bavevi ntango mosusu batikala mpe na bakoko na bango bana bakufa ekosenga mpe mwa eloko ya kolia mpona tosoutenir bango na yango nzambe alola pambola bino bamama boya tosangana bamama boya tosangana bana boya tosangana na lisanga ya bana nzambe lifunda Makiese eponi mutu te bakoko bavevi banetike bendikape o baba na lisanga ya bana nzambe je vous love